Édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. oyo ngai jani bafinga nasali te mpona lobela bino basango olobela te poni tolobela oyo te bato babika kovanda basala eloko te ezala ebimi ezala oyo basala eloko baportemone autour akinanga mobali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ayakale yanango mpe ya bika mbote na bino balandi ya magazine tolobela kongo na biso pe bon début de week-end bipai nyonso bazali kolanda biso tokofongola basango na biso ya pokwa lelo na sango oyo na occasion ya célébration ya 53e anniversaire ya liwa ya Kondo Kasavubu notabilité Congo basalaki misa kuna na cathédrale Notre-Dame du Congo na commune ya Lingwala Sam de la messe au papa bandi ya soin azalaki wana. Kondo Kasavubu oyo azalaka premier président ya République du Congo Léopoldville abotama vers 1917 na Ndizi na Tiela Centre kuna na Mayombe na Bas-Congo na district ya Bas-Fleuve na Congo belge. Akufa mokolo le 24 mars 1969 na Boma. Ye azalaka élève brillant pe discipliné ya petit séminaire ya Mbatakiala. Na occasion ya 53e anniversaire ya liwa na ye, notabilité Congo basalaki lobi jeudi 24 mars 2022 ba activité ebele po na mémoire na ye. Dépôt de gerbes de fleurs ezalaki kuna na Kimpwanza esika monument na ye ezali na commune ya Kasavubu pe misa ya botondi nzambe esalemaki na cathédrale Notre-Dame du Congo kuna na commune ya Lingwala. Ba témoignage ebele epesamaki epai ya bayimboka mpo na mosala kitoko oyo Kondo Kasavubu asalaka mpo na ekolo na ye. Nzembo pe oyo abandaki kolinga mingi eyembamaki epai ya ye moko mwana na ye ya mwasi. Moko ya banotable Congo Luzolo Bambi asembolaki pe na mikro ya magazine tolobela Congo na biso. Congo yaki na richesse mingi mais population ki na difficulté mingi samu beto ki na kogérer l'état beto ebaka mingi mbongo tula maboko na kisa l'état mambu na président Joseph Kasavubu alwana na yaube yo na mabanza beto ki na yamu yani samu na bubu yake beto c'est-à-dire l'état boubou de te respecter mbongo ya l'état bima ya l'état sango yaounde yake profiter na population nyonso mpo na bayi politique pe bayi mboka nyonso ya République démocratique du Congo. Exemple ya Nkondo Joseph Kasavubu ezali exemple malamu oyo esengeli na biso tolanda. Asalelaki mboka na ye na motema moko pe azalaki na bolingo ya population na ye. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Totikali kaka na basango ya Nkondo Kasavubu bayi politique bakendaki kodepose ba gerbe de fleurs kuna na monument na ye na rond-point Kimpwanza. Tolanda reportage ya magazine tolobela Congo na biso. Uta Kondo Kasavubu oyo azalaki premier président ya République du Congo Léopoldville akufa esali déjà 53 ans. Awa na République démocratique du Congo chaque 24 mars bakundolaka liwa na ye mpo na kokanisa combat politique oyo amena mpo lelo biso tozwa lipanda. Esengeli koyeba ete Kondo Joseph Kasavubu azalaka premier président jeune ya République du Congo. Peye azalaki élu largement epai ya ba premier parlementaire congolais face ya Bolikangu. Adirijaki pendant 5 ans. Kobanda le 30 juin 1960 kino le 24 novembre 1965. Pona kokanisa mémoire na ye
bayi politiki ya République démocratique du Congo bakendaki kodepose bagerbe de fleurs kuna na monument na ye na rond-point Kimbwanza na commune oyo ezali koporte kombo na ye. Cordon ya alliance politique kasavumbiste asemboli na micro ya magazine Tolobela Congo na biso. Oye kotika chef de fleur ko eza mokolo oyo akumaka me na bitumba oyo toza nango ya Kasavu tozolinga na 2023 bokonzi ezonga na bakasavumbiste agere mboka oyo na ndenge esengeli akobanga kozwa mbongo ya mboka koutilize yango na poche na baoleka sobande susi na biso yango boni mokona lelo eza mokolo monene mpona Kasavumbiste akogere mboka oyo ndenge ageraka ngo na 1960 litumba na biso yango tolingi honnêteté intégrité na bonne gouvernance oyo ezali kosala conclusion te mbongo ya leta yo otia yango ya yo badetourne ezala te soki bakasavumbiste bakogere mboka oyo mais toyebiki après 2023 tokozala na baeli ebele na assemblée nationale oyo bakozala bakasavu mpe tomokunda tozwa primature ya mokolo eza koya otolakisa ndenge esengeli kogere mboka misala malamu epolaka te tango moto azali kosala mosala na ye na lolenge oyo esengeli bayimboka bakoki kobosana ye ata mokolo moko te. Biso magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Président ya jeunesse ya alliance politique kasavumbiste ya ville ya Kinshasa Emile ya Mabwana baza déterminé ya kolanda idéologie ya Kondo Kasavubu. Tolanda reportage ya Jordi Nzeza. Jeunesse ya alliance politique kasavumbiste oyo ekambamaka na mwana mboka Emile ya Mabwana bazali déterminé ya kolanda idéologie ya premier président jeune ya République du Congo Léopoldville Joseph Kasavubu. Pe bango babakisi lisusu azali ikone ya politique na mboka na biso pe modèle oyo esengeli jeunesse congolaise bayeba na kolanda po na kotombola nkita ekolo démocratique du Congo. En tout cas, biso ba Congolais, ba patriotes à solo, to célébraka chaque le 24 mars ya bambula nyonso liwa ya Kondo ya moto ya yambo a dirigeant mboka mokonzi ya mboka ya liboso ya mboka na biso ya Congo son excellence Joseph Kasavubu. En tout cas pour la mokolo ya lelo to sepeli makasi ndenge mokolo yango eleki kitoko. Bango batalisi lisusu regret na bango lolenge oyo bafetaka liwa ya Joseph Kasavubu na République démocratique du Congo balobi azali na rang ya ba héros nationaux commémoration ya liwa na ye ezali négligé bafetaka yango kaka na province na ye na esika ba notable Congo bazali bango basengi epa ya bakonzi ya mboka bayebaka na kokundola liwa ya Kondo Kasavubu lokola bakundolaka liwa ya Patrice Emery Lumumba. Mekasi yako nyonga yako mwa pate salaka biso bato mokolo oyo ezalaka kaka mingi célébré awa na Kinshasa soit na province oyo ye moko Joseph Kasavubu oyo tobengi Congo central. Joseph Kasavubu azalaki président de la République. En réalité il a fallu mokolo lelo ezalaka célébré sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Mais ça fait mal au cœur tozomona ke mokolo yango mingi kutu ezalaka kaka notabilité Congo, c'est-à-dire notable ya ekolo na ye nde bazoka yango en charge ndango esalaka biso pasi mingi. Joseph Kasavubu azali héros national, azalaka président ya mboka mobimba esengeli na mokolo ya lelo gouvernement Bulamatari azo yango en charge pamba te ye azali lolenge moko na Mzee Laurent Désiré Kabila, lolenge moko na Kondo Mobutu, lolenge moko na même oyo azalaki premier ministre na ye ya liboso Lumumba. Kasi mpona nini mikolo na bango baselebraka yango na mokili mobina na etandi nyonso ya mboka, mais kasi mpona Joseph Kasavubu ezukaka na Kinshasa epuis na kati ya province na ye ya Congo central. Biso magazine Tolobela Congo toza wana kaka po na kolobela ekolo Congo biso tokolobela Congo. Président ya Commission nationale indépendante Seni na Mukuse Denis Kadima ayambaki Simon Pierre ya USA pour na kobongisa élection en 2023. Lydia Ngunza azalaki wana.
Commission électorale nationale indépendante seni na bokuse oyo ekambamaka na mwana mboka Denis Kadima ayambaki Simon Pierre, directeur adjoint ya division d'assistance électorale ya Nations Unies bayaki pona kolobela mayema tali processus électoral na mboka Congo pe modalité nini bakoki kosala po maponami eleka na lolenge elongo bani ndenge mibeko likondi ezali kosenga. Magazine tolobela Congo na biso tolobi pe tokoloba kaka. Fondation Dr Trésor Kaketa bayaki ko déposer gerbe de fleurs na bango liboso ya monument ya Kondo Kasavubu. Tolanda reportage ya Gianni Mavinga. Mokolo jeudi 24 mars 2022 na place Kipwanza ezalaki ya koyinda baimboka bakitaki pona kokanza mémoire ya premier président oyo azalaki président ya solo asala mosala kitoko na kati ya mboka. Tomonaki présence ya Dr Trésor Kaketa Mandondo oyo ayaki na fondation na ye Fondation Trésor Kaketa oyo bayaki pona kosala pe dépôt ya gerbe de fleurs na bango. L'unique fondation oyo ezali ko soutenir ba œuvre ya mwana mboka le suprême Jantiningo Bilambaka na idéologie na ye ya Bopeto bango bazana tango nyoso pona kosunga mingi nzinga na mama bourgmestre ya commune Kasavubu mama bébé climatiseur basala ki mosala kitoko ba déposer gerbe de fleurs ba assister na milulu pe na suka na yango ye moko Dr Trésor Kaketa Mandondo alobaki na micro magazine tolobela Congo na biso. Dr Trésor Kaketa Mandondo na fondation na yeto pesi bino longoni ya boinde ezalaka surtout komona mosala kitoko bozeli kosala pene ya ye moko le suprême de la ville Jantiningo Bilambaka boinde ezalaka parce que kin na biso toza na posa ezonga kin label oyo toyeba ndenge ka balobaka mosapi moko elokotaka nango silite na moto bosunga le suprême de la ville Jantiningo Bilambaka po Kinshasa ekoma pena miroir ya solo. Magazine tolobela Congo tokolobela Congo. Totika basango ya politique tokota kuna na makambo atali société population ya ngale makuna na Mbinza Delvo bazali kolela pasi ya mai. Gloire Obeno azalaki wana. Mama oyo bozali komona boyena ba bidon ba cantine bazali kotoka mai baza na bango na village te kasi bazali na kati ya Mbinza Delvo na commune Ngaliema commune présidentielle oyo bazali konyoko malikambo tali mai lelo na tongo balamuki batamboli mboka bazwi mai te bayekaka na tio ya régie des eaux esika mai oyo ezali kotanga ba mama ba bipesi musala kotoka ka mai na tio oyo difficilement parce que na bandako na bango ezokoma te bayebi te mai yango ezokanga manena ba embouteillage na batio to peza nini na micro magazine tolobela Congo boyoka ndenge nini ba mama batalisaki pasi na bango pena tozonyoka mana façon moko kutu ya kolobela te donc pasi ya mai ya kosaka na kutu te donc balukela biso ka solution mpona mai tokoka te mai pasi vraiment tokoka kutu te tala toye na bato awa bazoboya kopesa biso mai bon totalela bango bana balobaki o décembre osila te bakotela biso mai ti lelo mai eza te mai eza te biso tozozwa mai te tozonyokama vraiment tina lembi talanga ndenge naza bonga mokolo nakili tokaka babidon ya boye mai pasi quartier toya mai ezalaka te banda batie batio ya soki ya minene ya plastique ti lelo depuis 2017 babidon mosusu banyata biso bakolo batio babengana biso toza na batio na mapango mai ebimaka te mpo na nini
ye mokonzi atala biso likambo oyo tozala ngalema ngai nazali mwana moko ya awa ya kati ya mboka oyo nafai na vei lukala 44 tala ndenge tozomona pasi likambo ya mai papa ye azomona te peuple ezosufri likambo ya mai bato bakomi kobima 5 4 likolo ya mai bongo soki babomi peuple na ye eske eza malamu batindela biso mai vraiment mai toza nde na posa ya mai papa mai tozolela kaka mai soki mai ezali peuple ekotelenga na boye te bato bazobunda bitumba likolo ya mai omoniki eza kitoko te eloko te bayebisa biso soki tokomi na 2022 bakotiela biso bapompi mutu na mutu pompi na kati ya lipango ti siko tala bamama mikolo lokola biso boye babido na mitu ba 25 litres en tout cas vraiment tozokoka te batiela biso mai ndenge balakaki biso Régie des eaux papa soki pe mama ozalaka toyebi te tala nanu situation ya baabone na yo bazali ko souffrir na likambo etali mai or balobi na lifalansi ya l'eau c'est la vie boni bango bazozwa mai te seki bazali lisusu na bomo ya solo te parce que bazangi mai na nzela ya mai mutu akosokola mutu akomela mutu akolamba kasi soki mai eza te akovivre ndenge nini boluka na solution ya baabone na bino botya bango na kimia bazala na bakondition malamu d'après bango mo balobi bayebi na bango kutu te soki régie des eaux existaka te magazine Tolobela Congo Tolobi Bane Congo oyo bazaki na mesi ya Kondo Kasavubu bapesaki témoignage na bango ngai mama Kisalasala Micha Kisalasala Mawete éditrice à journal vrai thématique papa naza nano ako naza ne Congo à part kozala éditrice à journal vrai thématique nazali porte-parole ya dynamique ne Congo jeunesse dynamique ne Congo na ye pona ko célébrer mfumu na beto mokonzi na biso premier président ya mboka oyo nazaka lolendo koloba naza mwana mokongo naza fier nango bana bakongo bayali mais jeunesse elembi bambuta baza modèle malongati eza te na néglige bambuta mais nako lancer message bambuta ebongi bafungola motema bambuta ebongi bazala souple soko otali touti ozileka na régime moko ya 18 ans awa ya baswahili soko otali jeunesse swahiliphone nyonso lelo bakomi likolo bamati mpo baoyo ya bango bakulutu oyo ya bango oyo bango babengaka badada babenda bango oyo bango babengaka bakaka babenda bango biso ya biso bambuta bakobenda te soki babiso tobimi oyo bamisha Kisalasala tobimi oyo po toza na modolenge na biso babiso bana bakongo bana muzito mwana mokongo atele akoya konimisa papa te soki papa alobi na kopesa ye afali ya busi mais mwana moswahili mwana mongala te akozonga papa ye olobaki okopesa ngai pambete biso ya bongo te biso luzito eyali mais bambuta bakosala makambo malonga te bambuta balingi banda bafandi bisika wana bafandi il faut pas préparer relève bazokende bazokoko préparer relève te hein bazokende toza na bambuta ebele baza ba haut classé ba haut cadre mais soko remarqué jeunesse ne Congo aza penza te abundaka muke na lolenge na ye nga nakodéplorer nakolela nde mpo na jeunesse po biso nde olobi tokokoma na bisika ngo tozomata tokokoma na bisika tokolela mpo na jeunesse bambuta barestructure makambo na bango bafanda base concerte bango moko batala mpenza ke jeunesse ne Congo aza te bajeunesse luba awuti oya lobi awa seulement 3 ans soko otali bana nyonso baluba oyo bali bachomere bamati c'est vrai bokoloba biso tozali pouvoir toya miyibi te oui problème eya te eya bongo bambuto ya biso baza ba okade baministre ya biso ministre Moulouba va travailler na porte-parole à Moulouba, chargé de communication Moulouba, c'est un chef à protocole Moulouba, chef à secrétariat Moulouba, au conseiller tel, ceux qui va conseiller baza 10, 7 va rosa Moulouba. Bon le bateau toi tu as le tribalisme, mais ceux qui te le but tu as le tribalisme, jeunesse ne Congo, tout le monde n'a pas karaté. Tous qui na kokufa 3-4 tozo misa mutu eza na ngolo ya nzambe na kosenga bambuta ndenge balobaka toza bana papa Simon Kiba ndenge balobaka Kimpa Vita ndenge balobaka toza bato liboke moko ndenge babelaka bavuluzi tondibaka bango bafungola je fungwama jeunesse ne Congo to bazoba te mundela ya pa na biso nde tobandi makambo ya kelasi toyebi yango totangi
efungwama bambuta bazala souple makambo efungwama jeunesse na ekongo parce que biso nde tokobongisa province na biso eloko esika eza te innovation eza te kaka baimmeuble ya kalakala baswai lelo batongi parce que jeunesse na bango azwi mbongo ake atongi biso tokotonga ndenge nini na matadi baeliti baza ebele na boma baeliti baza ebele bana baiese matadi bazali kuna ebele isete mbayali ebele docteur ya mokongo komona ye jamais na kati ya hôpital wana abenda bainfirmière bakongo lelo tomoni na clinique ngalema batondi baluba nde moto bazwi promotion naza tribalité papa tokotala réalité du chose tribalisme eza te réalité du chose tolobi te ke atravaille na ekolo mosusu te atravaille na ekolo mosusu mais balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même bongisa na ndako na yo biso bana na bango bakokipe biso te bakotala biso te tokobundela ndenge na biso baza batata na biso baza bamama na biso tolingi bango mingi baloko na biso basunga biso. Jean-Paul Kariango, un acteur politique. Bon frère, makambo ezana ya bandikongo te. C'est une affaire nationale. Vous savez que en 1945, 40, 50 et 60 ans d'indépendance, nous, Africains, nous avons fait le c'est-à-dire que tant que les Africains ont prononcé le mot de les colons, tata ou tout ça pour célébrer les lois. Ils ont fait ton, bimaki na barabara. On a comporté Mundele Libanda, besoin indépendance, et libérer Mboka na biso. Ti tozala lelo na liberté toza nango tokoma ba gestionnaire ya propriétaire ya biso ba congolais d'abord avant que tozala ba Congo. Alors bravoure bato wana ba manifesta biso et tant que jeunesse congolaise tokozala différente surtout une jeunesse politique où ils ont aspiré na ba poste de responsabilité on a continuer na marche oyo bango ba gérer la yango nde etindi biso devoir de mémoire wana lelo tozala indifférente face ya ba responsabilité ou ya bravoure oyo les faits Joseph Kasavubu a manifestaki na jour où ezali ya 53e anniversaire ya disparition ndo omoni biso awa to célébrer mémoire oyo question et rappeler biso et pesa biso makasi pour que biso to continuer kokuna parce qu'en soit la liberté oyo la vraie bango bakundelaki mboka oyo nanu esu ya moti. Le pays est encore entre les forces négatives autres pays belligérants. Congo nyo c'est ça na maboko na biso. Ceux qui Congo nyo c'est ça na maboko na biso jusqu'à cette date. Tokozala na ba mort tozo compter na STT chaque jour. Voilà. Raison de plus oyo biso na ba date oyo itoyaka pona ko commémorer ces gens, cette personnalité. Azaka ka yemo côté na ba compagnon de lutte na ye. Akingoto Antoine, ba Nzeza Landu, ba Luyeye, ba Vital Mwanda. Et biso étant que jeunesse Bena Congo, nous dit Kakabato à chaque date du 4 janvier pour la martyre en général et le 24 pour la disparition avec Kasavubu, nous venons pour lui rendre les hommages. Au moins, retournons en arrière. Que ces pouvoirs retournent au Bas-Congo. Je ne mange pas les mots. Que ces pouvoirs retournent au Bas-Congo, qui l'ont géré comme il fallait. Cette interview, si vous l'interviewiez, à un Mungala, à un Swahiliphone, à un je ne sais pas Nande ou quoi, à Kotangela yo que dans l'histoire de ces pays, souvenir moko tozana mona gestion exemplaire, et ça souvenir à Babena Congo. Alors, ceux qui te moni sika tozo ke to bungi, na kasi faut tozo sika to butaki. Merci beaucoup. Mon dernier mot. Bayimboka oyo bafandaka nzinga ya rompwe Kimpwanza kuna na komina Kasavubu bazosenga epai ya bakonzi ya mboka bayeba na koentretenir monument oyo ya mpondo Kasavubu. Sam Nzola Meso azalaki wana. Tozali awa na place Kimpwanza esika wapi ba plasa monument ya yemoko le premier chef de l'état Joseph Kasavubu Kasibayi Mboka baye kosala ba dépôt ya ba chef de frère to monaki présence ba kondi ya ndenge na ndenge ba autorité politique bazalaki wana pona ko kanisa mémoire na kasi ya babe o tomoni awa ezanini kotala monument ya premier président na biso Joseph Kasavubu ezali pena propreté ezali salité boye ko tia ba frère kasi avant ko tia ba frère normalement fallait
azalaki ko soigner na monument oyo parce que azali icône ya mboka oyo kasi monument na ye esengeli ezwaka entretien malonga balandelaka yango à la loupe penza parce que ye azalaki président oyo asala mosala kitoko na kata mboka oyo ya kokamo ezake bozwa ko déposer ba fleur kasi monument na likolo eza bosoto esali kitoko te na micro magazine tolobela Congo boyoka ndenge nini moko ya bana kipwanza alobaki boye. Bon, en tout cas pour la Likambona, ils ont honneur pour Nabiso Bana Congo et puis honneur Nabiso Bana Kasavubu, honneur Nabiso Bana Kipwanza. C'est pour cela journée à la journée Mokitoko pour nous célébrer notre premier président de la République, le défunt président Joseph Kasavubu. Bon, Mirmir nanga ils ont un niveau moko ya propriété. Boyebi gouverneur de la ville Gentinin Gobila a lancé qui nous pédi. Biso na nzela ya bourgmestre na biso bébé climatiseur ayaki a sensibiliser biso bana ki point de la propriété ya rond-point. Je pense bien aux hommes na rond-point, ils sont très propres, ils ali bongo na se ya maloba ya bourgmestre na biso ndeto to ça. Mais regret na plus les amis les amis. Natali bato ba organiser makambo oyo. Biso bana ki Pwanza o to batela monument. Tozalaki annoncé te, tozalaki invité te. Deuxième des choses, monument oyo ya mutu boyeko célébrer mémoire na ye tala ndenge eza eza trop sale yo moko fumuka mona olati ba costume ba iPhone ba combien ba 2000 balles ba mokoto solo makambo ebele mais pour ko occuper nettoyage ya monument wana 10 ans présent na 2035 est-ce que yo célébrer bena monument traité ya solo tete a traité ezate ata mukete yango na osenga bo soki baza na tente ou bien baza na matériel te baya to solo ba confier biso marché wana sengi na gouverneur à ville de Kinshasa biso bana Kipwanza to sengi na gouverneur de la ville soki moyen zali to koma mikanda ayamba to so nettoyage nango to zavela esafodage balatisi yango to kei to zui ba spare ya art bana académie de beaux-arts baza na matériel na bango ya bien ba brosse à métal ba produit esengeli to nettoyer yango et puis bomona et kozala malamu mingi komona monument oyo ezwa entretien ekoma propre parce que soki totali yango pene bona misu ezeli kosala kitoko te monument ezeli pena bosoto ya kosakana te bokomboli na seka silikolo bokipe yango te or entretien yango selon mwana Kipwanza oyo ndenge alobi ezala ngo mpe mbongo mingi te tala ye ndenge abeti ba détail alobi batu nyonso to bayaki wana kotala bango boye chombo koto veste ezokute na ba $2000 or entretien ya président Kasavubu ekokute nango pas plus de $500 en tout cas ekosala malamu mingi soki tomoni monument oyo ezwi bopeto ekosala elengi bo respecter idéologie ya gouverneur de la ville Gentinin Gobila Mbaka oyo alingi kine ezala peto bibloka boy fallait pe ezalaka peto po esala pe elengi magazine tolobela Congo tokolobela Congo magazine tolobela Congo na biso ezo souffler 4e bougie na yango. N'oublie pas de dire merci à Jésus qui t'a laissé vivre jusqu'à ce jour. Une année de plus, pas fait en caca. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous que le monde est sans le dire avec mbotama elamu na magazine tolobela Congo na biso oyo ezali ko souffler 4e bougie nango mokolo na lelo le 22 mars 2022 et botama ki le 22 mars 2018 nde mokolo histoire oyo ebandaka nango ba Jean P directeur général ya magazine tolobela Congo na biso bazali ko souhaiter mbotama elamu na magazine tolobela Congo na biso pe na balandi nyonso ya magazine eye bana Guinée bana Brazzaville bana Ponton la Belle bana Mikili bana Turquie na Istanbul na pesi bino ba mbote belé te Atlantique na sima ezo pepa yo ya oloba oyo bude nzambe tala ndenge tokomi na suka ya édition na biso ya pokwa na lelo. Joyeux anniversaire magazine tolobela Congo na biso. Pour les dons que tu es champion à Botami. Devant toi le gâteau, tes bougies allumées, souffle avec joie. C'est un jour il est tien. Nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris. Poto salo bolamu, bolamu, bolamu. Happy birthday.
Diema Mbutukulu ya Mbotea Hey Jile Jibwa Jimpe Ah Mbotama Elamu Tous ensemble réunis. Tout la kaka na ba page rose. Bajan ya magazine to le bela Congo na biso. Bazali ko souhaiter concert na bango Marie Yolande Chungu. Joyeux anniversaire. N'oublie pas de dire merci à Jésus qui t'a laissé vivre jusqu'à ce jour. Une année de plus. Parfait kaka. Aujourd'hui c'est ton jour. Nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous que le mot ne saura le dire avec exactitude. Oh, nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris, pour ton salon l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. We love you so much. Love you so much. Tokomi na suka ya basango na biso ya pokwa lelo. Topesi bino merci pour na patience pe fidélité. Oyo bozalaka na yango ya kolanda magazine to le bela Congo na biso. Topesi merci na Sam de la Meso. Oyo azalaki na bilili. Bongo montage esimamaki epai ya grand technicien ye moko Georgine Nzenza. Na édition ya Lydia Ngunza. Pe nyonso esalamaki na supervision ya ye moko le grand DG Diani Mavinga. Édition ya mokolo ya lelo todedie yango epai ya président ya APK Pierre Baseya. Biso na bino tozali awa.